Bonjour, bonsoir, Nabande Konyos, et soyez les bienvenus dans la chaîne Nabiso ya Voice TV officielle. Merci Nabino Nyoso, Nanenge Botala Kabelema Nabiso, Nzambe Nalola, Amo Nabino Pe, Apambo Nabino. Voilà la famille, na vidéo Nabiso ya Lelo, tous en la recette Nabiso Mibale, Oyo Ezali ya Pondu, Pondu Moko Facile ya Kosala et Taba Nabiso ya Kokalinga. Alors, Tokoleka, na recette Nabiso pour na tout découvrir comment vous réaliser recette ya lelo. Merci. Voilà la famille, tout le monde a recette Nabiso ou ezali en tabac. Tabac Nabiso eza boye, déjà eza au kata mikie mikie boye. To soko liango déjà bien et tout le kana kwa saisonner tabac Nabiso. Voilà. Oyo pour na kwa saisonner tabac nanga na osali la assaisonnement. Nanga yanda kufe maison ya ngombe. Toche asezonima ya ngombe, tozo zwa mungwa na biso ndambu tozo cha. Toza na ai na biso ya poudre, tozo cha pe ndambu. Toza pe na tangawisi na biso ya poudre, tozo cha pe mukie. Tuza na seleri na biso ya ukauka. Tuza na feuille de laurier na biso ya poudre et tuza na mix herb na biso. Tuza na coriandre na biso, coriandre seed. Et tuza na moutarde na biso. Tout ce blo na biso nyoso na présenté bino et to balola yango to aussi sa balola yango to tchango na pimbe ni to fongola na no moto te en attendant to lo bungsa pondu na biso donc to balola buya po to tchango na côté. Voilà bande ko to zongi ko to yo to sala pondu na biso, pondu na biso eza déjà awa to tchango na nzungu et na zo présenté bino biloko oyo to kolambela pondu. Voilà l'autre lambe la pondu yango na vraiment na besoin pondu moko ya simple simple. Tuza ndembi ai aubergine na biso mibale et ba oignon na biso ndebo moni wana et bilomso et tuza na Thompson na biso boye 3 Thompson na okecha yango na four donc on tchonga na four. Voilà la famille tuzongi biloko na laksa ki bino wana on a laksa bino yango yo na niki ndembi matungulu aubergine na ai na biso to niki yango mwa minene minene to tie na pondu na biso. Toza na assaisonnement na biso pe disusu ya ba légumes yango to sala na pondu na biso. Toza na mungwa na biso. Baki sindamba mungwa o mbiso okauka na biso euti na congélateur donc eza pondu moko vraiment na beza pondu moko simple e oyo eza lutu moko ya nguba na biso ya mubesu donc na sombe nguba epinga mona niki yango tochasko mai na biso tochamwa mai po eza pondu fo etoka bien toche mai na biso boye. Tonde na lubi pondu moko vraiment simple mais eza kitoko bandeko. Toza mafuta mbila na biso. Toche mafuta mbila na biso oche par rapport ya ndengo lingelaka kolela mafuta na yo. E pondu na biso ekoti sikoyo na moto tokotika ngo etoka. Voilà. Donc toche ngo na moto tokotikila ngo temps etoka. Ende tolobaki ke to asaisonnaki misuni na biso tochikaki yango tochaki nanu moto te. Sikolo kwa pondu ekoti na moto tozofungola pe moto na biso tochika misuni na biso pe etoka. Voilà la famille tomonaki ke tochaki mai na misuni na biso te. Misuni na biso tochia yango na moto ebimisi mai na ngo boye.
pona nga na kubakisa mai pind mai te na otika yango na okitsa mwa moto na nga elemba juste na mai oyo parce que nga linga pete ke misuni oyo elemba lemba makasi mais sala na ndenge okosepelisa yo misuni oyo eza na mai deja ebele. Voilà la famille, juste pour nous relaxer, bino. Mbisi na biso tochaki na four yango oyo ekomi boye, donc juste nanga na relaxer bino kono ben na otyango na four yango oyo ekomi boye et na kolongola yango na kopanja yango na kolongola yango mikuwa avant na kindi kotya yango na pondu na biso. Voilà la famille, pondu na biso tochaki na moto, mai vraiment ekiti ekomi boye ndenge bomoni. Donc awa nazuki tsa susu moto na ngandambu et voilà na chesko yo mbisi na biso oyo to check na four to longoli mikuwa to ko chesko yo likolo ya pondu na biso to kitisi moto na biso eto rotika yango eto voilà bande ko pona ntaba na biso ya okanga ntaba na biso ekomi boye mai na biso nyoso ekiti ekomi boye taba na biso elembi na ndenge tolingeli yango tozoleka na etape mosusu. Will bandeko tolongoli ntaba na biso na nzungu totia yango na kikalungu bomoni mafuta eza te comme ça toza na mayonnaise na biso tokalinga taba na biso na mayonnaise tozozwa balutu na biso ya mayonnaise tozotia okotia par rapport ya quantité ya biloko oyo yo zolamba. Donc mayonnaise ezalaka na huile. Pona moto mpusu ebite a mayonnaise okalingela ngo ndenge ni mayonnaise ezalaka na huile, ezalaka na mafuta. Tukubanda kubalula taba na biso boye ti mayonnaise na biso ekobimisila biso huile e ekukoma kokalingama. Na olakisa bino ndambu ndambu, etape mwa ndambu ndambu pona bomona ndenge ekopesa biso. Oui bandeko tomoni ki ba pembe pembe ya mayonnaise ekomi kosila ekomi kobimisa huile nango donc to continue toujours na kokalinga yango comme ça bien sûr ekozwa moins temps par rapport soko tie huile normal na mayonnaise ekozwa moins temps pona pina ebimisa huile nango e misuni nayo etela mais soki nano meka te ndeko na recommander meka ozala décidé eza vraiment kitoko. Voilà tozo continue na kobalola tabanabiso et voilà la famille tabanabiso yango tomoni yango ekomi kotela ekomi kotela mafuta na biso pina ya mayonnaise ebimi bien to ko continue na kokalinga tabanabiso si ekotela na ndenge tolingi avant to leka na étape na biso mosusu. Oui la famille tozongi tabanabiso yango oyo ekomi na étape oyo. Donc tomoni yango eteli tozwi matungulu na biso oyo tokataki ya kote totie bolimbisi na présenta bino biloko nyonso na ebandeli te parce que des fois ezalaka vraiment tiabo ezongisa boye misala ebele on naolakisa bino ndambu ndambu totie matungulu na biso boye etokokontinue na kokalinga yango kobalola yango mosuni na biso etela na ndenge tolingeli epuis matungulu na biso wana elemba. Donc on a besoin matungulu na ngana elemba pona ebimisa vraiment saveur nango ekota na kati ya misuni na biso tozo continue toujours toza wana merci na bino pande tozongi awa na pondu na biso banda tochai bilo na biso na moto na tobalola ki yango te mai na biso ekiti vraiment comme bomoni awa et tokomisi kona étape na biso tobalola pondu na biso biloko nyonso esangana epanzana place moko pona lutu moko tochaki ya nguba wana ko se déranger te eza juste pondu normal okosentir nguba te okosentir différence te pondu normal okosentir différence soko tie nguba ebele mais comme eza lutu moko okosentir différence te. Voilà la famille tozongi lisusu koto oyo na ntaba na biso tomoni matungulu na biso elembi et toza na ai na biso ya poudre awa tokozwa ndambu tokotia likolo po biloko na bitaba na biso ekomi kokoma na suka meka metode oyo la famille okozala décidé tokototie ai na biso comme ça po ai wana na suka wana ndenge ezokalingama na matungulu wana ekoaporte pe saveur mosusu na gu mosusu na kati ya mosuni na biso
toujours continuer na kokali na yango et comme nango presque na suka to continuer kokali na yango pour na saveur ya aiwana et ko taper na kati ya tabana biso. Voilà la famille, pondu na biso et comme nango pe presque na suka to moni mai vraiment ikiti na pondu na biso. Donc c'est ça, il a vraiment facile ya rosal. Voilà la famille, résultat à pondu na biso yango yo, il a vraiment simple, bon moni to tient na biso gauche droite té, mais il a vraiment kitoko na zo kwa cerebino il a kitoko meka koza la décipe. Merci. Et voilà, miso na biso yango yo, taba na biso yango yo, il a ki nango compliqué té ya rosal yango. C'est vraiment simple et résistant à la vie. Il y a un bon méca, beaucoup de la décider. Merci à vous de vous avoir fait la partager, vous commenter. Je vous remercie à vous et à vous. Aimez la vidéo, partagez. Merci. Tout le monde.